D'accord? Merci pour la confiance. Baito okuta na mingi, moi mingi, na ba débat, na makambo ebele, parce que tango actualité zo évolué, il faut ngape na zala wana. Ya bolinga chaîne abimaki kuzonga na zongi ba mona kuta na actualité. Na habito développer ensemble na bino. Bandeko rencontre ya président Félix Tshisekedi na Paul Kagame na Qatar. Eza dototé. Eza ya solo. Na confirmé bino. Pour vous dire que son on a confirmé témoin bon di mezala te. Aussi longtemps na pesi information te. Bon di mara pété. Na pesa ya solo. Bandeko. Na pesa ka information ya solo. Na explica rapé makambu ya solo. Lelo tozali le 18 mars 2025, le président Félix Antoine Tshisekedi bakutani na Paul Kagame na Qatar. Émir ya Qatar muto jouer médiation. Baloba na loko amibali eloko le président asengaka toujours. Akutana na Kagame ba solo la. Bandeko bele bakanisi loko la, toyebaki likambo te. Na zozong sabino ya tsela 6 jours. Ya tsela 6 jours. Na sala ki émission moko na expliqué kibino pourquoi négociation ya Luanda. Mais bato ba comprendre ki nga bien te bakanisa na yaki na sali ba jeune ale kité. Naza le Congolais le mieux informé. Bolanda nan ya tsela 6 jours. Là, je confirme. Azaki na Angola, bakutani na Joao Lorenzo. Pona ni bakutani na Joao Lorenzo parce que boko se rappelait tout ça qui na processus ya Luanda. Na processus ya Luanda et sengaki RDC pays, Rwanda pays ba signer ba accord. Banda RDC ezala RDC. Rwanda ezala Rwanda batikala jamais qu'on négocier en tête entre États. RDC a négocié à kaka na ba groupe armé. Et RDC a imposé qui cette fois-ci à Lobiboy. Yé a qu'on négocier kaka na Rwanda et non na ba groupe armé loko la ba M23. Ils ont qui condition RDC posaka. So bo se rappeler, ils ont ba vidéo et belé à président de la République a betara seteka na likamboana. Et Rwanda a sedaka nakala, a sedaka ndimaka ko négocier na RDC. Ba yebisi Rwanda ke omoni ndengo zo signer na RDC wana. Oza ko s'engager que jour ba omonaka soda na yo. Na RDC oko tirer toutes les conséquences. Na misu ya mukili, to na misu ya banane. Rwanda a boya ko négocier na biso na Luanda. Akima. Ce qui vous se rappeler, président de la République a se retrouvé qu'à seul na Angola parce que Rwanda akima a boya koya alobi ki non a ko négocier na bisote. A ko négocier na bisote et ADC a kende kaka ko négocier na M23. Sikoyo lelo président Joao Lorenzo abengaki président de la République a ebisie que enfin ba Rwandais bandimi ko négocier na yo. Enfin, ba Rwandais bandimi proposition na yo. Mais baltiki eloko moko. Bango pe balingi nini? Bango pe balingi bosa la négociation directe na M23. Donc, bandimi proposition à Félix Tshisekedi, mais bango pe ba pesi ya bango proposition. Ba Rwandais ba lobi OK, toko signer. Dialogue ya Rwanda, papier wana toko signer yango. Accord wana. Mais Tshisekedi pe en contrepartie a signé na ba M23 ba kende na négociation directe o Tshisekedi abanda kikoboya. Bandeko, ezali ba négociation. Pour na part ya RDC a gagné parti moko ya kozo accord o ya zoluka à tout moment. Mais est-ce que RDC a condiment dialogue direct na M23 nde obino sofo botika la connecter total là parce que eloko nyonso ezana parti na contrepartie. Parti ezalaki RDC ande koluka un dialogue, un accord direct avec le Rwanda où le Rwanda a se désengager une fois pour toutes dans makambo ya Congo. Où le Rwanda boya kakosala à tout moment, Rwanda ndimi akosala ngo mais apesi pe ayi ba condition. Alobi ngape yangai condition ezali na RDC a solo na Bolandi.
Ya cela si je n'ai expliqué que le Rwandais enfin par rapport à la sanction, par rapport à la pression diplomatique, bandimi ko fanda ko solana RDC. Kasi na yoki batu bazoloba ke à côté que à côté c'est sous Kagame minéré bandeko. Toza na position de force. Tozali na position de force. Dans ces négociations-là, Kagame doit s'engager publiquement. Que soda na ye moko ta ko franchissaka li sous frontière, ndenge baleka ki grande barrière. Ba kota ba attaquer li sous RDC. Na lobi boy. Soda ya Kagame mususu akokota kate a franchir barrière. Bande ko mwamba ekotizelo. Boyebi na pesa bino toujours information assure. Na betela ki bino luso na moike. Ba obalanda inga na tongo, OK? Kabila a rencontré bel et bien Nanga na Uganda. Akutana na Nanga. Problème ezanini. Kagame se plaint. Alobi nazaraki na rébellion nanga ya pression na Bunagana. Na bandai ka akocha Tshisekedi mwa pression na zongi. Boyelinga ikop to sala combat ya grandes envergures. To attaquer toko mati Kinshasa. Na bananga na AFC na ndimi kop na bino. To attaquer na kanisi to sala nde to salaka. Et pesi solo. Ba sanction ba komi ko sanctionner Rwanda. Image o ngana bundi pendant 30 ans ya ko sala ke Rwanda za pays moko modèle et komi ko beba sur le plan international. Nde o mona ki na Kabila embangu ko solana nanga. Po ba meka kotala soki ba osala ndeni. Bandeko awawa ils ont information toujours. Kagame veut se désengager na makambo yo. Alobi elekie na munene. Il veut se désengager. Avant na posa récupérer ba troupe na ye. Apesi bananga. Ultimatum. Soki ba ko négocier. Topé. Ba avancer bango moko. Parce que ye akokoka isusu ba sanction te eleke belé. Le monde est comme ko sa image na ye oyo Kagame a lité pendant des années pour na kobongisa yango. Alobi azali susuna eloko moko te ya koluka na Congo. Akomi na posa a la VP ya ye image. De bomoni lelo Kabila ye ko sa la sortie médiatique. Aye koloba problème nyonso muto aza ko causer yango se Tshisekedi. Solution pezaka aye Tshisekedi bolanda ngana lobaka na ba image. Well, I'll sum up by saying this. I believe the problem in the Congo, you rightly said so, the problem is President Felix. The solution is President Felix. Now, how do you understand that? How do you turn that left and right? Up to you. But critical decisions have to be made. And in critical times, you have to make critical decisions, and these are critical times for the Congo. But in as far as we are concerned, well, like I said, we intend to be very much involved in everything that's happening, especially in as far as peace is concerned, and to move around instead of it just being a SADC thing or East African, for it to be our own initiatives, and go each and everywhere where we believe that we can bring about positive change, positive news, be it in the East, which we are preparing to do, be it in the South, in the North, and the West. Bolandi Joseph Kabila. Alobi, otea ya ba problème mo nyonso eza Tshisekedi. Kaka yepe Tshisekedi mtoko ko bongisa yango. Bandeko. Joseph Kabila oublie quelque chose. Nini Joseph Kabila zobosana? Joseph Kabila zobosana ke. Pendant 18 ans, mema kimboka ndenga kokai komema. Ce qui Tshisekedi akutaka ba nevuls. Akutaka pays na biso franchi na Rwanda. Ana zo ba franchi pays na biso na autonomie nango. Oh lelo na Qatar to discuter autonomie à Congo. Comment le Congo atika la libre? C'est ce qu'on discute na Qatar. Na yebi ke ba dongolomi su ba kozonga ba wa lo ba bilobela. Nga na zo expliquer bino déjà bo solo. Ata bo ke kolanda ba dongolomi su.
bokolanda bango déjà na bosolo na bino na mitema. Ata bokoyoka badongolo misu, bokoyoka bango dana bosolo na bino. Bande qu'on a zongi lelo 2 fois, ça vous remarquez toute la semaine, on a 3 à 4 fois. Pour vous dire que situation est qui grave, tokomi ko maîtriser situation petit à petit. Il y a eu des gens qui ne donnaient pas à Tshisekedi même quelques jours. Bandeko, awawa, nous on a fait notre part. Il y a bonne foi. Et ça la résolution, il y a ONI Bobo Sanate, ça kopé ça le 7 avril. Il faut se retirer de gré ou de force. Bandeko, vous évitez pour une commission Tshisekedi. Cet combat était perdu d'avance. Bitumba otobundi to perda ki yango d'avance. Moi na maela check out en place to zongi na jeu. Na lobi boy. L'homme intelligent a mis des cartes en place to zongi na jeu. Et ça très important makamuna zoloba. Bocha yango pena bo fungoli mato ibo comprendre. Donc c'est comme ça. Narreters lelo va expliquer rencontre wane salami na contexte nini. Bande ko bakoloba me biso toyeba kite oui Tshisekedi pa koti na système ya osala makambu boko yeba te. Ba caméra ya ba n'importe qui ba mona ki angote. Non, on avait vu ça. To pesa gibi na ona maele. To boya ki pe kote ka ya biso source. Na lobi boy. To boya ki pe kote ka ya biso source. Et ça très efficace. Et là, il faut comprendre yango wana. Awa wa bandeko congolais, tous à la serrant. Bitumbe sili te ana batimiso bakanisi loko ande toza boye to gagner terrain bitumbe sili makambunyo so sili c'est même le début du commencement. Et comme makambo mitu, et comme bato batanga, bato mayele contre bazoba. Contre bato bazana mayele te bazaka kana makasi. Siko biso pe ba congolais to la kisaki. Mukile yebi biso ka na mabina. Mukile yebi biso ka na batu mo ba réfléchissaka te. Mukile zora ba congolais lokola batu ba ko sale loko mo bote kende liboso. To prouver pe mukili que nous congolais on peut réfléchir. Nous congolais to koki ko libérer mboka na biso sans aide extérieure. To ko libérer mboka na biso na ndenge nini na kocha mayele en place. Toko libere mboka na biso na ndenge nini na kobongisa ba mabe nyonso to salaki to sokola image ya mboka na biso to longola mboka na biso na plan ya pays moko instable, instabilité na ba guerre, instabilité na makambu nyonso te to zongisa pays na biso na rail. Botika la brancher information nyonso ko bandako ya bokozwa primaire nango. Bokozwa yango mbala moko sans problème. Ba oba kana biso na groupe bayebi. Bayebi ke bazwa ka information bi après 4 secondes ba na mon groupe. Botika la brancher nzambe a Makambo e umeni mingi yawe. Dis-moi pour la solution. Cette histoire a duré très longtemps. Je demande ton intervention divine. Jusqu'à quand leveras-tu? Protège mon âme contre les ambiches, ma vie contre les lionceaux. Jésus, je laisse ma vie entre tes mains. Ma vie